Mokuse Banisi Mwadi Charlie Mambo. Charlie Mambo. Charlie Mambo, je sais, chinois. Ya Thomas Levy, elengi ya troba na Londres. Babi bambote ebele na bino nyonso boza bakote wana. Mambo Levy, Bibi Molengo, Nkoyi Pedro. Minga koloba eza te. Kosi Pedro. Wow, c'est bon vraiment Kosi Pedro, Charlie Levy. Je sais ma Mbiasala. Koko Levi. C'est bon vraiment Biasala. Sada Mikosi, Pedro. Wa Faki Manyanya. Manyanya. Wa merci, moi je salue à tout le monde baza na Londres ya bambote ebele. Minga koloba eza te Pedro. Kaziza. Pedro Mozizo. Ah. Yeah. Kuzizo. Kuziza. Ah, Kuziza. Kuziza Pedro. Pedro. Kuziza Pedro. Yeah, Pedro Kuziza. Wa ya bambote ya trop bana Londres ebele. Toujours kaka ya fei bani tala kaka. Boza ebele ebe na mutu. Ya kobwaka tobwaka bwaka ebele. Tala kaka merci vraiment Sami Lengo. Elengi ya trop. Mara Kisema. Merci bana Londres mbote ebele. Wa merci. Yeah, check, check, les amis de Londres, les amis de Londres, les amis de Londres. Makambo ezalaka musique, makambo vraiment ezalaka musique. Bana poto boyebi oyo basoldat ya makasi ya ya Ibrahim Nzambe na nyonso, le guerrier combattant na kati ya Londres, beta bango trop. Ya Ibrahim Nzambe na nyonso di beta bango lisusu basoda no bazali tokobeta bango ndenge tokontinua toujours kobeta bango. Yves Ndekola ayebi, Ntelinko ayebi, donc mingi ya koloba eza te. Fabrice Dibasana prêtre na kati ya Maroc, babi Londres mpe ezalaka ya yo. Fabrice Dibasana, on est toujours ensemble, même moral. Freddy Mayemba prêtre, donc mingi ya koloba te. Pepe Akuji, bébé de Das, Loris la Congolaise, boza toujours ya biso, tokotika bino te. Blaise Manvipi, nayebi te kwa ya Jackie Watunda, Innocent Show, Didier Keita na kati ya Londres, Salon Golgotha, kaka ndenge ezalaka. Blaise Mamvipi, il était comment? Bijou Mambote, Faki Manyanya, yalaka bongo. Donc Pazokenge, on est toujours ensemble dans les bons, Enise Mbwasi, donc ainsi Diogo, donc nakoloba ndenge nini, les amis de Londres, jogo na nga wana, jogo na nga wana, jogo na nga wana, donc ansi ndosi jogo makasi, l'homme en culotte, l'homme en culotte, boss en culotte, ansi ndosi jogo makasi, moninga trésor pour tout remaga, bana ma Charlotte Peugeot verte, il était comment na koloba nini, Joseph Biasala naloba nini, Kako Kalevi obosana idéologie, Kako Kalevi nde tosololaki na ndenge système, Joseph Vama prêtre ya Yashe na Londres, Amisi Kitoko, Amisi Kitoko, Amisi Kitoko oyokana te, Amisi Kitoko obungi. Mais merci toujours, merci toujours ebele les amis de Londres oyo bosala epai ya mon leader na biso Ibrahim Nzambe na nyonso, ezosala mpe biso bien. Donc ezokoma, ezokoma, ezoyaka, ezosala biso mpe bien. Les amis de Londres, ba coup de chapeau, ba félicitations à trop, José Chinois, nayebi te kwa nakoloba nini, Faki Manyanya naloba nini, mama na winner, Faki mama na winner, Jos Kwedi, naloba nini, ya Thomas Levi, oyebi makambo yango nde ezalaka. Kosi Petro, Trésor ya Fatu, Trésor ya Fatu, Philo Siala, boza toujours bino tout na kati ya pesa ntango tolela bino trop, aleka songo yeyo soda na bino mwana ya Ibrahim Nzambe na nyonso, tobunda toujours po makambo yango ezalaka boye. Bitumba, bitumba yango oyo, bitumba yango oyo eza toujours makasi, tobunda na bango ntina suka, ndenge président na biso alobaki, papa na biso numéro 1 ya Ibrahim Nzambe na nyonso, ata ma Charlotte Peugeot verte, Jenga Basilwa pote, obengaka petit na yo, esalaka petit na yo bien, benga ye lisusu. Jenga Basilwa, benga petit na yo lisusu, petit na kendeka mopanzi wana, esala su petit na yo bien. Jenga Basilwa prêtre, Gislaine Batantu, Gislaine Batantu, René Simisi, René Simisi, nayebi te soki nakolela ndenge nini. René Simisi, René Simisi, naolela mabe, maître chien na Londres, donc. Bambote ya trop, tolela bino ya trop, on est toujours ensemble. Prêtre de prêtre Fabrice Dibasana, hein, Freddy Mayemba, botika le petit king, mwana bino azolela kaka boye, hein, naleka ata mopanzi wana nasola na bango ti basolisa biso mpo esala mpe bien, esala bien, donc esala mpena bien. Donc mingi koloba eza te Bercé Tato basalama trop, tolela bino fort, ma Charlotte Ige Verte, mama bana, donc yayo mpena ekozanga te wana erata na pasi. Ma Charlotte Ige Verte, Yvonne Todaki ozosolola te, Yvonne Todaki ozosolola te, Yvonne Todaki, Yvonne Todaki tolela aya mère Dudu, toyebi te se tolela nini. Marie Ntumba, hein, sœur na nga moko ya kati, donc mingi ya koloba eza te. Anis Kitoko ye moko ya Kalambai, Jenga Basilwa prêtre, nayebi te ko, hein. Ainsi Djogo l'homme en culotte, mon patron que j'aime beaucoup, donc Betsé Tatro bana Londres, ciao ciao, on vous aime beaucoup. Trop de bisous. Allez.